kinko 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 batata kinko kinko ba mama kinko zwa sima zwa wow mbokoyo mbokoyo ezaya ba congolais. Vous répondez à Kaka par vrai ou faux. Vrai ou faux, Boketu aza congolais. Vrai à congolais. Vrai ou faux, Boketu aza mérité un jour Konyata mabele oyo. Vrai suite à ses actions. Mboti balandia art et métier, donc toye kaka nenge za la rapisonde bambiaka et information donc. Le nom de Mbelebino, Djou Nana na casque, donc papier blanc, Tobeta Masolo, à Badisco déjà, tient à ma plateforme à téléchargement, Tobeta Masolo, pour Banda Batiga Benda Bili, Litina Leloyo, et l'eau au pays Salamati. Donc, Toyebite pour absence na baron, na Benda Bili, et le baron au pays rien. Donc, na baron de Tobeta Masolo, parcours na baron, et puis Tobeta Masolo, il y a ma titre haut déjà, et ça na ma plateforme à téléchargement. Mbote artiste. Ah, Mbote. Mbote Junana. Ah, Mbote Junana. Lider, n'est-ce qu'on est bang? Ah, nana ko banga de wada mazina ngai. O banga. Te na ko banga jamais. Junana o banga te. Bon, na o banga te. Oyo zali Andy Frog. Hein? Zali musique moko ya mboka. Hmm. Am te ba ka biloko ya mboka. Hmm. Oh, ngai na te lo kolo pamba te po amigo. Toya wana to zano leader, toya wana. Leader donc toujours déjà au tie ba titre déjà dans ba plateforme à téléchargement. Nenge ni maman zo kenela. Makamweza bien. Makamweza bien, makamweza bien, makamweza bien. Ndenka na yepsu. Makamweza. Au tie combien de titres déjà? Bon, awa, en tout cas, l'album est à 7 titres. Mais dans 7 titres sur Internet, tout ça, on a 2 titres. Pour 2 titres, on a tout cartonné après le titre Moussousouya. Et voilà, donc, on a un peu de makambo, bon, Moussousouya. Donc, papier blanc, casque, donc, Aza, Yene Moutabana, DKS Net, donc, vidéo, il est bosso. Oyo et pincha na kati ya chaîne na biso donc ezalande vidéo na ye bomona de grabina donc atika velo akita na se abina olega bato a makolo donc to beta moi masolo nenga ezalaka leader bolongwa benda bilili metina lelo absence na bino na benda bilili lelo bari absence na biso eloba ezo loba ngai element netinga na benda bilili bakotika lokozwa sous element netinga te na maele na musala na application donc na tout bakotika la constater absence na biso déjà elobe la kabango soki elobe la kabango te barimere ko zangati soki barimere ezali seke epesaka donc so barimere ezali ndeka leader auto lo basse ke epesaka leader bobeta ba voyage ba poto ebele donc ba tutu bozola nanga benda bilili ezala orchestre ya ba personne vivant avec handicap Yanjil, ou e cartonara na poto, donc orchestre boyora sango ya ba mouela. Donc bandegonanga bazala ki bato bazala na kati ya groupe wana me, ba bena na ba ngonenge za la akaka. Perto lo bano to beta mwa makambo. Beti ba poto bokenda kenda, mais apparemment dire ba poto ngo futa bino na rien. Te, ba poto, poto e futa, mais futa te. E futa, e futa te. Oui, e futa. E futa comment? Oyo tozana ngo ezo la ksa ba souvenir ya poto mais na kati arrangement ya arrangé en tout cas et le côté ni nango regretta na voyage li bosso bo kenda ya mboka libanda te na voyage li bosso et loka na regretta ka comme stabilité nion so salaire normal mais frais oui salaire que partage entre biso tellement netinga na zalaki trop ghosté parmi les handicapés, ils étaient les plus petits des handicapés. Donc, ils ont fait ça, ils pas si salaire n'a pas. Moi, je travaille, je bosse, je suis plus spectateur. Mais revenu n'a vraiment, vraiment, ils ont fait mal à moi. Donc, il y a des choses qui ont été faites. Mais normalement, pour les gens qui ont été faites, il faut que je sois.
TV za radio te bandeko ba Hollanda biso do bana posa baye balara ngo zwa ka liboso na kashi za laba komi. Ah bon wana ezala yi secret ya leader ya orchestre na administration. Tellement biso do ezala yi batu moko bazo zwa biso net to za net to za te. Mais na kata travail ya service batu bazo sepela na ba travail na biso. Mais par rapport à ma revenu pour naïe baké zalaki boy zalaki boy ou ebika maka musique ndenge futa maka ndenge pesa maka en tout cas wana penda ezale kanoko lo bangote. Voilà donc tozoko bana bangonde to betanteke donc vraiment ba opesa indusa pour côté wana neti kaka neti te juna na to betana oli solo boza bato poto ezelera metan we komi maka mona poto bo monani te batu musu ba monani. Ah ba moni kenya ndenge me ba dumsu ba kenda ba dumsu ba zalara te te ezaki zaki musique ndenge banoko to zaki na nombre ya mindele mindele juna na ezelo wa banga te ya no mambusi le ka to zali ko la 8 personnes obisto kenda ka musique ba to mindele ba banda ko zela ba bina na se ba to ba mindele ba banda ko zela po ba bina na se nga yo ana kitana se na bina ba monanga mingi. Mais yo kenda parmi bato esenga ba kenda misu ba kenda te. Ah ba misu ba kenda te bon. Kamanzambe. Voilà donc ezali kambo ya nzambe. Leader osali borna yo nenge za la raka o kumela pe male male nene ni no mon évolution par rapport à par rapport. Moi je me porte très bien. Je suis qui toko. Vraiment je suis qui toko. Omoni fali pupa loba ki tokos. Merci Fali pour pas bisiko zali. Malgré aux appétit na ngana âge na vie na o mais parcours musique zali bosso na ngana longli coup de chapeau pour na vraiment qui tokos parcours na ngai. Leader to kabino na mti pour ko loba pe belé il faut batou ba yoka vraiment wiza na kati na bino do ba les meilleurs wana bo pesaka ba bana pour sa ba yoka ngo isala bino. Banga matama bali popo matama bali popo mboka yo lele mama e na lela mboka e banga matama bali popo matama bali popo mboka yo lele mama e na lela mboka e mama e na lela mboka e ale mwana ai kadifu munde ndindi kadifu mwana ai kadifu munde ndindi kadifu amefuluka kadifu munde ndindi kadifu amediandikila kadifu munde ndindi kadifu munde singa singa singe baluke singa singa singe baluke singe kangi mondante singe baluke singe kangi ba voisin singe baluke singe singe baluke singa singe baluke singe yo singe baluke singa bilongo yango wana singa soki kangi yo wa maboko pona batu nyonso singa soki makolo ekangi yo na munoko moyo yemba zate tala kaka oyemba ndenge nini orobina ndenge nini boyi bino moko ndenga na nikisaka juna akila pote bino moko bobo juna bolobeli ndikila ndikila mweza laki di akwa na kata nzemo ndikila ndikila ezali kola mutu oyo baloki yedu kumba bende nini kala bongo ya bandikila Azana bokono na kati ya dubumu za ndikila. Don singa singe baluki singa. Bon singa e baluki ya singe baluki. E baluki kote na bango to ndeni. Ha? Singa. Singe baluki biso singa e baluki. Usakani ekangi na monoko moyo ko yembe zate. Ndeti yo moyo ekangi. Ekangi ngate na zo yemba tena yemba. Voilà papier blanc. Et tout moni na musique folklore babilo ko belé. On dirait qu'à battre belé bati a vraiment sous caté. Tant tout monde a musique folklore, tout monde a mbunda, tout monde a ngongi, tout monde a kintsanti molangi. Babilo wana nyonso na musique na bino ebungi. Bozui babilo monsieur ya mindele bokoti na musique folklorique. Té omoni musique tout. Ezaka ka musique. Que ça soit folklore. Que ça soit typique. Que ça soit donc tout c'est la musique.
Kester, que son âme repose en paix, aya ki ko moderniser musique à partir ya synthé. Ndeto zwa son universal. Donc biso tout na minute to sa la ka son universal. Bon, na question tuningai bangongi banini banini oui. Ngai na folk na ngai na utiliser ka mbonda. Na utiliser ka kintaka ntaka to ben maracas. Kintanti. Na utiliser ka le collé. Bilo comme ça. Ce qui n'a juste son universal synthé à Yewana. À Kotiwana, na kozwa kaka solo na guitare basse na drum. Musique déjà na sima ekoki. Oyebi musique oyo et outima loin. Tozong apena nu wera kanisa kapendo lango azwaka ndeko moko boye ya mboka Libanda ya ma province na biso. Ma bêta bloc cadena et kangarapi. Mais apparemment, on dirait dans la artiste belé bachara vraiment kate na musique folklore. Oyebi, oyebi, ezay loko mutuya, ezay loko mutuya, ezay loko mutuya, ezay. Baki makango pona nini? Eh, musique on a bêta mana en a vitesse 120 à l'heure. Oui. Singe baluke, singe. Singe baluke, singa. Singe baluke, singe yo, singe baluke, singa. Musique on est à 120 à l'air. Deuxième on a quatre musiques on a biso longo to longo la nuance. Nuance c'est à la gâter na quatre musiques on a. Azala ka golemate, azala ka na vitesse. Et d'ailleurs azala ka net nga na beta ka agwaya ya folk. Donc azala ka vraiment 120 à l'air. Yango moni batwe bele bakima ka yango voire même na ba interprétation ya ba ya ya ba musique e beta ba samedi ba dimanche soko tali ming banze mo folk e beta makate pona ni vitesse pema biso beta la 120 à l'heure na critiquer mutu te na minimiser bango te bango soyi to tie ko yemba na note na ye nga na ko yemba ngo facile na ko mona ngo eloko te mais na note na ngai ya gozala insoufflé. Puisque moi je suis 120 à l'air, tout à fait un avion. On dirait la musique n'a bien non moi vide dans ma casse vraiment et mon ami pour casque son wati qui biso et vide vraiment ça. Mon tout nino yozo mon a koko bunda nengi casque son repère son âme a bande ko bunda kota musique folklorique. Que son âme repose en paix c'est moi. Ngai. Oh bunda la banze mon nini na ba danse nini. Ngai. Yo sotuna na ko buna na banzemo nini na badance nini. Moi-même d'abord je suis compositeur. Je suis leader de l'orchestre, je sais composer na yebi banzemo nini. To uti ko beta singa out. Soki to tie singa na ndenge to tie na terrain. Akukanga kaka bayaya. Moyo oyemba ezati. Na za na force ko remplacer Kaska Songo. D'ailleurs, Kaska Songo Kaska Songo Aza une personne sans handicap. Mais ngai naza personne vivant avec handicap. Et quel handicap? Handicap physique. Na yebinde na ko sauter. Ngai na banoko ngati lelo na betaka shit ya piné. Oyo bato makolo ba beta nga na beta kango. Mais na tala ka bana mike ba beta na koma oyo ka soni. Juna bat basangani pona okanisa papa na biso atika biso pe a sona mais papa wemba mais to mona ki binote na makambo ango to moni pe par bojite na activite ango za ki dia ko. Ah oui. Papa wemba azali vraiment o ya biso moko to zagi na ina raka raka to bano ko repete na amolokai mingi ba ebi bon. Je suis un peu plus jeune que moi. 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 Je suis un peu plus jeune que tout le banane technique force à combiner la bino et simba mi wapi pour que quand moi personne va avec handicap pratique vélo à bini
aliki na bato wabi na makoli. Awe ba mona ngami na mindele na poto nde na na kita na sena bina ba mona ngai partout wapi betazini wapi wapi partout wapi bakano wapi donc partout ba mona ngai na kita na sena zo bina na makasi oyo nzambe apesa nga kita na sena bini na bini kitoko ba sepeli vrebi moyete Montréal donc toko bakaka ninge za la kaka pesa biso na nunze moya misère bongo toko zonga potoko bana masolo na biso wabelorango patron de patron kolo makambo anzambe osala likolo na se yoka kolela ya bamwela Peya Batunioso Nazali mwela e, nazonguruma Bona tambola nazela, oyo pasye Makolo mwana kae, koma kosua Manzaka ya makolo e, silanga ye Olia ya bana nanga, ifona sema A ta vérité, Batami, elle sera ressuscitée. Ah, maï, moi, la yé, yé, moto na passi. Passi na monaka, yandika penanga ite. Na sepe la kate na finanga ya, moi, la yé. Na sepe la kate na finanga ya, bon sono. Na liaka na passi. Na vanda ka na passi. Koko koloba na passi. Koko li sabango na passi. Sabango na pasi, kole sabango na pasi, na luka kana beta mondule yango koboku luku banana nga mwela e. Maman José Amfula Na yebi osala na souci à ma personne vivant avec handicap La main qui donne, c'est la main qui reçoit Na vana na ba mwela e, na mona makamo mingi e Ata ba senga ka, kasi ba zali ba responsable Tango na zala ki mwana mokinga na kandisa ki na kushwa makulu Siko na komina kenza venta na tele makate 33 45 apate platika la ya kofanda
les handicapés au Congo. Vous savez la sérénité à handicapé na Congo. Dans la légue, il y a un boy qui s'est en avenir du commerce. J'ai mis sous handicapé de Njili, c'est la profit. Je vous remercie. Les retours sur ces plateaux, Boto la misère. Leader Toki, misère, Batoupe, Balandi, Bayoki. Olobeli passe sinon à Katia Nzemboan. Isaki dit à quoi? Poisson d'avril. Matamu wana soko ligina banango detayo. Pona detayo do photo banango 5h du matin. Po air na composant zemwana. Na sur le boulevard du 30 juin na re ya Sonas pona katsa na nanga mwana na tina ke no bima di. Donc nde place na inspiration na ngaye elanga. Mwela yeye moto na pasi kasi na monaka chandika pena ngaite na sepela kate na vina ngaya mwela yeye na sepela kate na vina ngaye bonsono na liaka na pasi na vandaka na pasi kobokolo bana na pasi kokolisa bango na pasi kotangisa bango na pasi kole sabango na pasi na luka kana beta mindule yango kobokolo ko bana nanga lizetie. Donc c'est ça. Ah na vana na bamwela na mona be mamwa mingi ata basenga me baza ba responsable ba bokola bana petit na nga wana liboso Elvis asa na IBTP. Petit on a quand même balard on a y a bossenga on a petit on a son université na IBTP azakuna azalakuna om o lisette na muto lo ba yeye fois que na vanga asala ya atanga pe kimunga nga docteur ko nga l'un des jours o makolo passion inde na yeba bango bazoka charge na nga bozo ministère ya ba personne vivant avec handicap na IBT côté on mona onenye. Bon vraiment na ko pesa na nu salama na ngai po atoza na période ba musulman na pesi salam babe ango salam aleko na président de la république na pesi mbote na ngai pana ya pambati place na félicitaye atieli biso ministère te me délégué au lieu d'être ministère on l'appelle ministère délégué donc il y a deux titres ministère délégué des handicapés. Alors c'est bien à recenser bisoyé banakata Congo ne bibon sono bazako combien bandundu bazako combien ba aveugle bazako combien ba sourmiwe bazako combien ba baba bazako combien ba orphelin bazako combien ba fazer bazako combien ce qu'a enregistré biso tout puisque tout ce que j'ai compté c'est catégorique des handicapés à enregistré batouana tout. Ce qu'on a enregistré, biso appelle sa ministère, biso valeur. A mec a kozwa ba caution, ba financement. A koti sa na ministère na biso. Na ministère na biso, au lieu que batoma kolo, ba travailler wana. Nous nous sommes les intellectuels. A engager biso moko tozwa ka makam na biso biso moto s'en prendre na charge na makam na biso. Mais tant que appelle biso ministère, azi a tel biso batoma kolo ba diriger sont les bouffeurs. Et voilà donc on a un message il y a casque papier blanc bandeko na mo bavanda ki bazo bunda na cadre kaka ya ko sensibiliser batu bazo lobela accessibilité ba iko comprendre que ba personne vivant avec handicap ba participer ka te na mangomba isa pasi omona moto ayo kaka te azwa part na kati kiti. Les loyaux, ma personne vivant avec handicap et belé, au monaïe a joué sika na lingomba. Il y a une accessibilité, to vanda qui to mekio kanisa, le rôle à pétolobagi to kokutana na yo, au monaïe a l'ikambo yango nengenini, tant bande konabiso,
oyo bazalaka basour bayokaka te bazwaka parte na mangomba ebele. Merci pour la page Johanna, ça me fait du mal. Et ça la nga passe logo wana. Batu ya catholique baloba nini? Sango soka zali soko toboka moya leka na miso batwa te ya ezate. Diminutif déjà ba diminuant biso. Bango ba kolo église. Tango déjà ba critiquer biso bon to zo place ni. Et même bango mo ba sango baloba muto azana kokoso akote le maliboso batu te ateya. Par mba musu muto na ko pese exemple. De mon pasteur Walo. Hein? Pasteur Walo. Pasteur Walo. Pasteur Walo na libota na ye tanga bota mais ponga na landa témoignage na ye. Baba na o négligé, il est ndundu, soki batu ba ye na parler ba ko tine pe akeko zo ba kiti mais comme aller ko yamba ba paya pasteur Walo ba ko bomane na kata nda ko za ndundu. Or que katine azali na maboma mi ya nzambe. Lelo ba famine ba ko mo benga ye noko. Ba masa na ye ba ko mo ko tuta tolo. Masa na biso aza pasteur milimo mabe comme okima na banzote na biso pona pasteur on néglige pas la personne mwana nyonso aza mwana bangomo basango baloba mutu soki aza na kokoso na nzoto akotele maliboso ya bato ate ya te bon ngapi na lingina pese exemple na pese exemple ona basango bino boloba bongo mutu aza na kokoso akotele maliboso ya bato te apprécié et puis s'il est professeur excellent Azali na kokoso. Agotini maliboso abana te apesa bango matière. Question na ngango wana. Réponse. Et voilà, question na yango wana, réponse azo zela kaka wa bomesano. Leader tozonga na ba titre tseli biso, tomo ke na biso na suka poto chité na mission na biso. Otie déjà na ba plateforme à téléchargement, zo mon invité sina ngozo ke nengeni. Très bien. Très bien. Wana kuti biloyo kotuna ngate. Wana biloko très moi je suis une personne vivant avec handicap. Ngayata botie botie batutu o otie kofi kofi azo beta ngana beta enlever les rideaux à kofi so ngana beti ko mata kofi bat bago senga ngana beta les sous wera nsona soka beti ngana za oyebie logo wera wana wana pona moto na yonde bat bago senga na pona bulote non pona moto na ngaite oui nandimi pona moto na nga eh so comme yo nandimi pona moto na nga nazo continuer na exemple o monaki Loko akanza vena ngai na Brazil na pesyo mbota true malgré oyebinga te mengana yebino ba evre nayo oyebitango invita ki wera nsona zala invité nayo na Bercy na Zenith plutôt tango wera mati orge wera prepare ki bien tango akei abeti abimi kolo Zenith akoleka vena ngalo ko akanza weta abeti double abeti Baba mon te muto il faut abeta les sous lokwa kwanza abeti balo lokwa descend wera abeta les sous soki tembe kene na Marius kene na ba journaliste nani na bosa na bakombo bako komona ba emission ndenge le kaka to lo banano ba titre tele biso titre ali boso eza na kombo nini misère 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 déjà ba na biso ici ba zo yango déjà ba se pela pe na ngo ya mibale a qui la faute pourquoi a qui la faute yo mo se condamna ki donc yango no mituna ki faute eza ya nani a qui la faute faute eza li ya nani a qui la faute ko faute eza li ya nani Papa Meli Agane, Musala Kofinga Abana, Soki Abakisi Mushara, Amona Gabana Nami Sute, Akila Fote, Akila Fote. Et voilà qui t'attend, non, mon Aki. Amela Gagane, après Kobakisa Mushara, donc Sora Melia, on a mis sur Abane. Akila Fote, Fote Zali Anani. Papa Ameli Agane, Musala Kofinga Abana, Soki Abakisi Mushara, Amona Gabana Nami Sute, Akila Fote. Fote Zaya, ba papa o bazane éducation, te. Deuxième, troisième na yo, troisième titre, Zala Kini. Troisième titre, Nangaza, Ami Douga, Ezana Gimbala. Ami? Ami Douga. Pourquoi Ami Douga? Ami Douga, Kasi Mouta. Ngana wuti village moi je suis pas né à Kinshasa mais le bel appel comme autre on dirait que kolobali kambo village il rappelle à eux le mombo il rappelle à ngai hein il rappelle oh au monitant de zaina village
côté d'inspiration Isali. Avion kuna zulu kelute. Avion kuna zulu kelute. Eba tata eba mama benu tala vyambote. Ekuna zulu kelute. Eba tata eba mama benu tala vyambote. Ekuna zulu kelute. C'est là où l'inspiration reste, habite, existe. Pour Ami Douga, Yeza, et le Baraboui, mon outi village, Naye Kishasa, Tatate, Mamate, Ndekote, mais Mayele Nanga Nazuna Tiango na place, Pona Bimazo Ba, Te, Yango Lelo Naza, leader de l'orchestre de mon groupe, Andy Folk Music. Andy Folk la musique, donc coup de chapeau, donc le prochain numéro tu auras vraiment na baton mobimba, donc bon mon a vraiment nengé bah répertoire coulisses les gardons et oui na vraiment donc beaucoup taka kawana cliquez dans la notification pour vous en attendre chaque fois sur toutes ces vidéos. Donc bon mon a vraiment spectacle en live bon leader à quitter vraiment du nana à quitter danser bah pense à sous bah le meilleur au Ezalaka na kati na bango leader donc na biso na souka tous va payer du nana tout le banan au moins mouké, bah concert est belé à Benda Bilé, l'osa qui classé, mais n'a pas concert au monde en Haïti. Ah, n'a concert est. Oh, les kaki. Ah oui, oui, les kaki. Ah ouais, les kaki, bon, n'a ki... Ndaku, bon, malade, n'a pas de malade. Est-ce que vous pensez en opposition à vous? Vous avez un casque, tout, y'a gobe tatou. Bon, là, n'a casque. N'a pas de fournir musique où est à Benda, Andy Frog. Hein? Vous allez naïe, petit à l'élan à Pemingi. On a 2012, hein? Et pour 2012. Vous ambicité? Yeah! Yeah! Ambicité! Pour me dire, c'est comme ça, c'est chou là. Yeah! Yeah! Plus tard, tu vas faire un swing et un moro boy. Ah! Petit à l'ouvanga boy, l'ouvanga boy, l'ouvanga boy. Ah! La peine à pousser la pembe à petit à moi. Même quand tu n'as pas bon marché, tu as la place de répéter la banine, tu as la place de répéter la banine. Si tu es là, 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 Andy Frog, tu es là, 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 tu ah, vous assire. Ah oui, tu veux bouger, tu veux bouger qui tata en Zambé à tcha kama bo. Tata on a tcha kama bo. Alors tu veux bouger. Tu veux bien habiter sur la souka, tu n'as pas pensé habiter sur la moa, caper la moko, oyo batu, bakoki, raisonner au lissus. Ouais mais nyon kompiene. Tamuzo masa menzale, makini mabi, makini genkono. Banyere niata mensae mentiene Abramandole mpien mabraman Abramandole mama yengo Abramandole Azaze boke boke banu banzo zaze furaze memona mubuma tena ze karaze okay atira fort okay merci juna na bambote na yo na bato yo balandi yo te bandeli kino suka ya mission na biso ah mbote na bato balandinga bazaye bele bele ba so ba moninga ka ba ko sepela kaka donc so na tangi ba kombo to ko mati lobi na ba 14 tanga tandamu base bele matandamu ah nga penza ba yebinga partout ba yebinga partout moye ko tanga tepo basu ba ko lela po basu ba otikala so na tangi basu ba otikala en tout cas bazala ba miliara ba tout donc moye te talaka merci beaucoup juna base bele donc juna base bele kaka ye mon nga otolo ba leader to komi na biso na suka ba to bazo landa yo na ba pays limitrophes mboka na biso ba to bazo lando pe na bamboke bele ya libanda ya mboka na biso nino koko senga na bango tant que artiste et musicien zo bunda vraiment talaka nino koko senga na bato nyoso mitema malamu pour que ba soutenir. Ah, moi je suis congolais. Mbokoyo, mbokoyo, mbokoyo. Mbokoyo, ezaya ba congolais. Mbokoyo, mbokoyo. Congo, ezaya ba congolais. Ata ba beti manduki butu mobimba tongo sa papa. Congo, ekokoma ya yote. Basala ba campagne.
basinatire ya lukuta bakabolanda mo mabele eko simbate bakabola décentralisation bakabola ba commune na bamboka botangisa bana na bakelasi kuna na este bitumbe silakate ebongo sokinga boye na kokima ndenge nini ye ngai ko ebonso na makolo kokima mbango ikeleve na kati ya bitumba na kowana ngayo mboko yo eza ya bakongole mboko yo kongo eza ya bakongole na kokoma kolela lela mawa mingi tozonyo kwa mae pona mboko yo nazonyo kwa mamingi ya juna nazolela mikolo na mikolo nana kosunga biso na mboko yo batu nyoso tozono me bango nyoso bamiyibi okoyo kakuna bayibi mbongo ye soki nga na yibi biki bameminga na parke epa na bango ye detournema wana ezali kaka moyibi ebele ya bambongo bofuta ta batu e bafonctionnaire bazonio kwama basoda e mbongo ya Kongo ekenda wapi yo mboko yo Kongo mboko yo eza ya bakongole nga pe na tia kere bien merci na osenga kaka soutien bo soutenir action oyo ndeko na bino oyo azana makamu na nzoto tala age na komi nango soki kaka bo soutenir ngai te nana ko soutenir ngai nazali boso ya journaliste poisson et voilà ba question zanga ba réponse eza ya ye leader to komi na biso na suka otombolaka loboko no a gauche pour répondre nga kaka par vrai ou faux boketu aza congolais vrai a congolais vrai ou faux boketu azo mérité té un jour koniata mabelé oyo vrai suite à ses actions merci beaucoup donc Ezalaki vrai ou faux donc nous sommes pratiquement à la fin de notre émission merci na moi na mboka Enoch Finda avec na sima caméra parce que bambote na mi balemi satu na bato balandio merci ngambote na ngali boso eza lopang oyo eza yangai te eza pe lopang ya eza ya mutu mukolo lopang oyo ya minga na miable comme on est Cyril Lemba papa Cyril Okoti lopango yo bayambaka bapayate ezali sika kokufa. Merci papa Cyril ndengo ya mingawa. Na pesi na ngawe logo te ponga pe na sane logo te me. Amite wana osali na kokima te na koyaka kaka. Na pesi sumbo te nanga na famille Saba papa nganga maître Dev banene ba Rigen Saba bango tuna poto boyebi na lobela kaminka po na bino na bosani te Jicles wa Belorango. Que son âme repose en paix. Mais si on a le bel appel à Jicles, yo yebi, chaque fois, na le bel appel à Jicles. Kobeta à karaté, kobeta à karaté. Na pesimbo tenanga na Cédric Lemba, patron angai, patron Cédric, makambo to yo kanakana yo, obanga na yo. Na yebi nanga obanga na yo, mwana bambongo. Obanga ka nini, bambo tena yo ango wana. Na pesimbo tenanga na Josué DKS. Ah, pour la Josué DKS, en tout cas, il faut la quitter la scène, parce qu'il y a tellement de l'embo, moi, quoi, Mouki. Pour la Josué DKS, non, c'est le cas, moi, et le cas, Mouki. Kinko batata kinko kinko ba mama kinko joa sima joa wow yayo ango wana ya muke kaka na pesi mbote na ngai na journaliste poisson d'avril en tout cas na pesi mbote yo yebi banana iti na pesi mbote na ngai na procureur de parquet de grande instance de Njili
mon procureur Ngenda Moussala Nayo Moussala Nayo et Tini Naloba. Merci de service Nayo. Service aux Sala et aux rendre Batou bien. Bato Babano s'est retrouvé, vraiment mon procureur, Bazano s'est retrouvé. Et Lokowana, on a remercié pour notre service. Na pesimbote na ngai na MM Mange Maria mokonzi ba dawa. Zwa maye. Na sirisi emission na ngai. Bana yo totabwana. Merci, merci beaucoup. Donc je dis un grand merci na moi na mboka Enoch Finda dont toujours mukongoli baya ndega rezalaka. Donc Aristote toko bakaka nenge wabo mesano. Et merci na maman Abisso Fomajok, maman José Wamvula, donc yao yangwana tozo bundaka nenge wabomesan. Mote nangai na procureur Jiringe na makwala, donc njil vraiment, donc tchangu na maboko na yo. Merci beaucoup aussi na bourgmestre ya commune ya njil, papa Moussa Abdoul Razak, donc sans oublier, donc honorable Eliel Itongwa Rich Club. Honorable Alain Makana Manzenza, mon boss, donc Yenda Soukisi, ma numéro ya ba boss, mon vieux, donc Awane Esika Makamouevande, donc Josué DKS Net, donc Awane Esika Topesa Makambo, donc Tokuta Nabino, na prochain numéro, Topesa Lissou Makambo. Artiste, Alina Tikabino, micro, et Bopesa Soun Tekendega. Merci, on a l'Ina Lobelaka, maman Ariette. Au moins, monsieur, si la Kina Kenga bien. Na cause la irreconnaissante na maman Ariette Wamu. Maman aye, nzale silie. Maman aye, nzale silie. Ariette Wamu, nzale silie. Maman Mobokoli, nzale silie. Maman aye, nzale. Oh mama, kanisa passe mon aponanga, yo me manga in 9 mois, nakati ali boumou, mbota mananga yo, nazali e bon sono, lelone pana yo, mama goti kanga ite, sagoti kinga ye nakoa ye, sagoti kinga ye bako se kanga yo, mama ye, nzale silie. Maman Ariette Wamu Nzalesili Ader ne tombera jamais. Donc quant à moi, le Goliath de la presse congolaise, route numéro 1, bon mamata du monde, je vous dis bah. Dega Fnet, ngaina embela o, Dega Fnet, ngaina embela o, yo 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 yo. Dega Fnet, ngaina embela o, yo. Balobi chaîne côté là ngo Dega Fnet, to s'abonner awa massivement. Hein, bojo ba gaga solo ben monsieur solo ben formation solo ba théâtre solo ba film solo ben ba télé réalité solo. Awa, makambo evandia tala osepela ozo education ovanda oza mayele kike wana na rouge wana okoti na kati omuni bisaka nyamba la mako awi balobi basambo na kakaka bonevu massive ma balobi na deka snet ha koto kuna ngana longwana na koma na awa do so ngomo na aminato sompe autrement dit mu pende electrique autrement dit mu pende inga na kata deka snet balobi awa ndeto zali awa donc kike ka place wana rouge wana landali so na ngongane za ko giza catholique na po ba notification so e la ko wana awa hi awa hi bo le latina suka tozaka ana deka est net donc en akata donc je s'abonner yo me kuisa iki me kuisa deka est net na deka est net kwa kokangela ndila ngeke mona bagaka tintunga ngembo na be mission nuance ba filme mo si pas comme les autres mupis mabidi na lungwe na ba chaîne nyoso botala nga kangena mpuna kumona mu tala munwa na chaîne na beto kitoko ya sika nuance ayaya na bwala na beto tange na kanda beto sekisange mboke lengi muke zola buna ve mboke lengi ame muta sekisange tula fwe mu manisha nge kanda nge kuma kukina kina sala bonso nge ninga na kaka hey na $10 rampamba tamu pi kwa ba 500 ben s'abonner massivement check c'est pas pareil c'est du maïs action oh ya mubimba Deka S net tout s'abonner biso nyoso yo za wapi ponga na zana kati bokoto na kati ya Deka S maman d'abord
Tout le monde va voir, sinon, tout le monde va voir.